Jabba, DJ Lion na Mamiko, Alain Mangala, Bossa Cadastre, Mama Zozo na Inde, Kevin Tamukiura, Aminata son père, quatre chambres, salon, cuisine, salle de bain, Natoucha Bapaya. Oh dame, oh dame, oh mame, oh mame, oh mame, oh mame, oh yaya, oh yaya. Oyo nde eza to tiango pousse poil ebota te ebota oyo ebota jamais. Yeah, naza na problème moko très sérieux. Nazali na 6000 na ngai nasombela mwana elamba, mbongo ekwei. Soki moyen ekozala oyo edenga ata na 6000 nazwa wana, ata topesa na numero, ata na ba orange mai na kozongisela na mbeli. Toyebani na yo. Ozopesa nga rapport pana ye pa lita to pa ken. Balita te. Oh. Balinga na kasi ba mwasi mobali mpona esaloki bokosala na hotel. Otala yango na Comment ngai. ça mobali te mama? Aminata son père, quatre chambres, salon, cuisine, salle de bain, Natoucha Bapaya. Oh dame, oh dame, oh mame, oh mame, oh mame, oh mame. Bonjour. Bonjour maman. Combien vous 2000 francs, 2000 francs papa. 2000. Jipo oh oh jipo 5000. Ba oh eh ba oh na tie arranger boye nde na tie ba prix solde déjà. Mais ba oh na tie ba ticket nde eza 5000. Nasepeli na oyo eh. Ouais. Mpo na fillette na nga. Eh 5000 papa. Maria Mambweni. Maria Mambweni. Voilà. Bon, apena bavanda ya kimia te, balobaka lobaka te, baoteka te. Mais mère na bien. Oyo 5000, oyo pe 5000. Eh, mpona te batike nde na solde na 2000. Problème te. Awa na opesa 2000 2000. Ah 2000 2000. Mpona comme ça awa roche 2000 nakozwa mpe ata 3 napesa yango 1000 francs 1000 francs. Eka tozosolola eza lisolo. Natie na 5000 okakola na 2000 francs. Oyo natie 2000 francs eza solde. Nasali na okita su te na suki wana plafond na ngai yango 2000. Te kasi yo tie obi solde solde bien sûr eza problème te. Bo solde bakakola yango bayebisi yo. Ozala na Kinshasa te. Mais toi na Congo. Oh, mais maman tozosolola malema ozobotola mabiloko ndenge. Suka nango ozopesa nga 4000 francs na su. 2000 francs nazwa te. Boyo tie 5000 eloko mama 4000 moto akokakola te na biso ozwa 2000 eza problème. 2000 francs ni papa. Soki 2000 yango okuta yango te nakuta deside na teki yango. C'est bon na bakisi 500 500 2500. Bongo te papa. Pesa nga yango 4000 4000. 4000 eza te mama. Te tika ti. Natika ndenge nini eloko nasepeli nango na mema mwana. Nango pesa mbongo oza nango na gardele yo nabombela mpe bato. Nga nakopesa mbongo yo garde nga na kenya biloko na yo sisa nyongo eza problème. Ezala te opesi nga na garde na bombela na biloko bato ebele na bombela neti Cornelis son père atikeli ngai ba pantalon ne ana bombeli yango. Soki asisi ezwa mbongo na ye. Te mère bilamba na ye mbongo. Te papa. Na pe ah, mama za gentil na ko boye po ani. Likambo nini papa? Oyebi esanga libaku to nini? Eloko ya 5000 opesanga 2000 2000 francs pourquoi? Bonjour papa. Nanga nazwa su mosusu nanga nasala yango cadeau pa moto. Papa. Nanga nasala yango cadeau moko eke États-Unis. Mpo namona biloko ya bien. Pero combien? 3000 3000. Mais mais osilisi nanga te obaluki kuna vraiment. Otiango bien. Tona na marche de santé mo babi na biso tolata verte verte. Bo vert vert oyo taille nango elata vert. Oyo ekokanga te. Ah, papa boyo mozomona te. Oyo te bavandi na. Te nga nakofungola loko eza moins cher. Donc nakosomba yango nabakisi su elamba mosusu na se. Bon yana mpe normal par rapport mpe na taille no po nde mpo oza no moke bongo. Yo oza mposo oteka to oza mposo. C'est problème te papa, somba na 3000 3000. 3000 3000. Eh boye lokwa 6000. Boye lokwa 6000 francs. Eh. Longola kasi nini? Parce qu'on a bien ozwi na valeur koleka nga. Allo veille. 3000 apesi ngai nde no. Allo veille. Apesi ngai nde no teke. Yaya pardon, naza na problème moko ya très sérieux. Eh, namoni bilamba moko baoteka a 6000. Est-ce que moyen koza okabela nga 6000 na nafuta place na vie? Te par rapport namoni 10 dollars na ngai nasengo 10 dollars ya moni oyo ya 6000 wana eh, naye nasengo kaka nazwa ya 6000. Oh monsieur. Eza mabaku, namoni kwa journal lelo. Oza mbongo te. Donc elakisi déjà que zwa na mbongo na yaya kozongisa te. Tina yo benga moto obenga ti ndoto soki yo yo problème eza nini? Nga nazwaka mbongo napesa yo. Bozalaka na kondima. Lelo oyo okateli Ntango ozoteka pa ozoteka obimi libanda ozala kondima ke okoteka. Papa na heure wana banga na okepuya naza na temps ozelo te. Mama okozwa te ozwa te. Lelo nini elakisi ke Mama ye okozwa te ozwa te. Ozwa te tika papa. Ebilamba bongo biloko olie etula epola. Bonjour. Bonjour noko. Ah, malembe kozokotela ngo nde nakozanga mbongo na bandeko na poto papa oyo papa papa moto asina ngo nzete. Oza bandeko na poto batindela o. Abi boye ye naza na problème moko très sérieux. Nazali na 6000 na ngai nasombela mwana elamba, mbongo ekwei. Soki moyen koza oyo nga ata na 6000 nazwa wana, ata topesa na numero, ata na baorange mai na kozongiselo na ndeko. Toyebani na yo. Te, ede nga ndeko na nga to bacongolais. Bobima na 1500. Yo eza beau garçon kaka ya pamba. Bolanda parence. Mais tozosolola te. Ah, yo papa, eza ebele boni. Pesanga, toyokana te. Yo oza kitoko boye, na poche no ezaka Mama, 1500. Yo tosani yo osenga nga na Nga nazangi ngai. Yo oza nango. Oh, mwana. Bavantile misu boye. Ata mona 1500 na poche, nayebisi ye yaya, nakozwa ata 1 minute, nabenga moto lingo andoma nkenga. 1500 moko azinga na loba ya 1500. Papa, pardon, ah, non, nalingi discussion te. Oyo oyibanga, papa, yebi nango te, na boyi nanga boyiba ngai, bokende. Impoli ata mwana. Impoli. Non, non, naza impoli. Yoko. Lox. Impoli. Loko aza lox, ekokani na oka sonde to comme niveau moko. Mais mwana oni azali problématique bando oyaki. Oke eswanela kuna te, boli boyibanga. Olanda te poso nolanda osala Ndeko, mabe. oh, oh. Noko, bokende. Yo osanga mabe. Yo 1500, yo oza na eloko te. Ah, osali Nabeta, nini? oh. Okosi. Papa. Opianga Omeli kandela. eloko. Yo 1500 eza na eloko te, bolanda na kuna koyesaba biso. Papa. So otelemaka mama nanga asalongo Opesa na asepela bilo na te. mokongo te. Yo opesanga oyo. Yo ngo nene, yo nene. Sikoyo Na obeto bambato ya liboma pepe yonga camarade no pasi nyama osaba deba na Opesanga biloko, mama. kanga bandaka, Kasi zela, tozosolola mbongo yango eza Eh, pesa ngai. na bakisi. Ozwa mbongo to ozwa te, madame? Na bakisi boni boye osiminga soki camarade na beto to na beto ya solo. Yo noki po te, naomona motu mwa monene atelemi atelemi, osombela oyo te, bilobaloba. Na 1500 na poche, donc ti oyaki wana ngo kakola 500 500 500 500. Bo motu oyo otelemi ne, motu monene boye otelemi ne. Komisi nango Dépend. osomba caleçon. Mama, eloko malongo osomba eza mwana nga alataka biloko ya boye. Oh. Nga mwana alata. Yo mwana oza okakola makasi, bo mwana olata eloko nde. Obi- oh. Moto mwana Eza eloko malonga. influence, eza Emonanaka. influence. Emonanaka. Eza nini? Influence. Nakoloba. Naza influence. Nakoloba, ozokoloba te, nakozala gizenga mokolo azonga te. Ah, dido tata mokolo boye okakola eloko. Nga na famille ya bien bona ya ekango, nga na famille ya docteur Percy Menga na mwasi ne Silia Ndoni na États-Unis. Docteur Percy Menga. Ouais. Okakola makasi. Nga na famille ya Rodrigue Matende le mystérieux ya Aziza Lukusa. Pesa ngai, bato otanga bata minene, me yo motu Na moko. bakisi su 500. Esimba te, tika, kende, kende oyo kobetana libaku, respecte nzoto no. Bozosima na Kende, simba, kende. Wana lolendo. Nano lolendo mpona oteka na Sia mbongo. asimbi mpe na nzoto, nzoto ya mwasi nango esimba ngo. Kende papa, okosima biloko nanga po ani? Sia, eloko ya malongo eza. Oyaki pourquoi? Alonga kuna. Oya bien te, waloku. Na obeta oyo biloko eza Okozi bien te mpo obetanga mona te. ndenge yo. Obetanga te. Bonjour, mama. Impoli ya mwasi nanga na mwasi nanga. Ebo mwasi na ndeni. Wana oyenge. Yo nga na kokakola makasi boye. Papa, mama te, nateka bilamba nanga, jupe eza 5000, apesanga yango 2000 francs, ya soli te, ya soli yango natie na 2000 Te francs. ozopesa nga rapport pana pa lita to pana pa ken obeta. Okoma okakola makasi koleka bana basi boye nde. Ozopesa nga rapport pana Napesi pa lita to pa ken. Balita te. Oh. Balinga nakasi bango mwasi mobali mpona esaloki bokosala na hotel, otala yango nanga. Bo mwasi na mobali te, mama. Bo mwasi na mobali te, nga naoteka na ngai. So olingi mambo hotel, tozo mbali okende hotel mpo mambo hotel eyosani olingi hotel to. Mwasi ya ndako. Nga mpe na mobala ndako. Papa, kende te. Nyonso akota hotel. Kende. Naboyi na problème, kende na Mutu yo. nyonso akota hotel na vie, papa, yanga ndongo monongo extraordinaire. Te, yo mwana okoti Tala trop. bima, tala bima hotel mo bakoni o tatu likolo ya butu na ngena hotel. Te, limbisanga mama, oyele yanga te, pardon. Kende. Nga mpe na monoko, toswana ti. Toswana pe. Toswana pe ko. Bino bagigolo bolingo sonsa bato. Nga na bongisa langage nonga na gigolo te, ya mbala nakobe yanga gigolo, gigolo ngo nakosa gigolo na ndako. Esui wa. Esunga ko Problème. kanga monoko na yo pe. Natanga te, nga ya mwasi tobakasa monoko. Boni boye, Bino ba Et puis na linga eli oteka susu ati ozolanga. Bino bagarsa epwa te, oyebi te. Epwa nde nani? Tala sia. Epwa. Yo mpe fia epwa. Epwa Marie Bongola. Epwa Marie Kotyanga ete Bongola. kotyanga ete. Natanga yo mama, maloba aloba bimisa. Marie Bongola kuna mobali a mwasi. Maloba mabe mama. Eh, nalobi o nga peti. Mais ata so elamba. O mpe ngai, yo yebi nga te. Yo mpe oyebi nga te. Ah, yo yebi nga te. Nini o tanti nini o? Bongo femme maria wana biloko na bebe. Te, ozomeka. oyo eza ya bana, ko mama na ngai. Obebiseloka bato zongisa. Nazomeka. Eza ya bana, ekopo te, mama. Eh, Te, eza monene. Te. Oh, ozobenda. Pesanga mbongo, okemeka na ndako awa te. Eza monene. Te, eza monene te, mama. So pesanga mbongo aye, okemeka no na ndako. Pesanga mosusu ameka ekokanga très bien mpena taille nanga net. Te, ayo te, opanza biloko bato zongisa mama. Okei na yo te, eza tosepeli na nga. Te, oyo femme maria nake sepela na yo. Basombelo. Te, wana te, enoke tika. Liboma. Tika. Oza eloko osala. Lokola chapeau te. Stade Martyrs nani? Mutu nango ya mabe. Tala bana aza mutu ya boye. Kanga suki, eh mala kanga suki. Kanga suki totala. Nakanga te nalobi nake naswana ye natikaki oyo eza kala. Esika nanga mosala boyi nanga bato. Oyo ne eza to tsango pousse poil ebota. Te ebota. Oyo ebota. Jamais. Ebota. Bilata inanga eza te mais. Eza te ya bana nayebisaki yo te mama. Ngo betisa Nga bota na nga te. So bota toleki kasi ngo betisa libaku. Eh, yo boza impoli ya mama. Ata yo moko ndeko nanga mwasi ngo bilamba eza ya bana yo oza monene. Nalonga na likolo na yo. Oza likolo na na ndeni. Boni boye ko mama. Elongi yango moke lokola Laila. Nandimi te. Wana problème addiction hein. Tata mokolo de pote bayokakola biloko te. Te ngai na famille ya bien. Ngai na famille ya docteur Perfumenga.